Bonsoir, bonsoir. Ezanga ndeko na bino gato léger na elisu na poko na lelo poto solola. Na masola bakulutu o tozo solola mikolo nyonso. Na ye pona koyebisa bino pona ko s'abonner, bo s'abonner na chaîne na ngai masola bakulutu soki okoti okomona na gauche na yo batie rouge moko ezana bakomi s'abonner. Soko fini kambala moko wana omone koma neti mwa muke pembe. Ofini omone kolakisa yo place ne kolakisa yo. Ofini wana omona esali pembe. Tango esala pembe omona mwa ngonga moko ezana ya muke. Omeki sikoyo ko fina ngonga wana omona ba video nyonso ebanda koya epai na yo. Merci beaucoup na bato nyonso tu ba ko s'abonner, bo s'abonner bele po tango na ko sala émission et ratarate et yambala moko. Merci na bandeko nyonso to ba vos opportunités ya kotala nga na mokona lelo na ekopesa bino nyonso to merci na nde bozo soutenir nga na ba soutien na bino moral na ba prière na makambo nyonso to na pesi nzambe merci. Comme d'habitude mikolo yo lokola information ezali kaka na makambo ya mboka donc tozo kozanga te poto solola ka makambo mboka parce que biso nyonso toza ba congolais de loin de près partout toza kaka ba congolais makila na biso ezali ya ba congolais yango tozo ratete ke na bevenima nyonso tu o ezali koya o ezali alors ba enjeu politique nyonso to toza nango tokoki koratete ke totika toloba te yango wana siko tokangami na mikolo yo na makambo ya mboka parce que na masola bakulutu tosimbaka ba point nyonso tu tozoloba masola mboka tozobeta masola ba famille tozobeta social tolobaka makambo nyonso mais mikolo lokola information est obligé biso ke tolobela na makambo mboka concernant ba élection ndenge za kosalama to ekozala te élection kosalama na RDC ekosalama to ekosalama te bandeko na ngai na yena mwa muke tosolola parce que na situation mboka nde yango ezokende vraiment malamu te bandeko biso nyonso tu toza vraiment localisé biso tu toza centré biso nyonso tu tozotala makambo nyonso to ezoleka na mboka na biso mutu moko akoki koloba te ke ye atalaka information aza te biso nyonso tu misu na biso eza kaka concentré matoi na biso eza kaka na Congo po toyeba mboka évolution ezokende ndenge nini balobaki élection eza le 23 décembre alors bapesaki mpe bacandidature bapesaki mpe bacandidat nyonso tu ke basala propagande na bango ndenge mesanaka kosala mais totali na bapropagande nde bato bazosala Fayulu azosala propagande na ye Félix Tshisekedi pa azosala propagande na ye mais nazo comprendre te l'élection ngo eza ndenge nini biso tovanda na ba pays étranger awa tomonaka so mutu na mutu azosala ba propagande na ye ndenge nini ezalaka na tango ya élection mutu nyonso to azali libre na ba mouvement na ye mutu nyonso tu azali libre na ba mouvement na ye akosala police akotire te eloko moko te donc mutu na mutu nyonso tu bakotika ye libre asala makambo ndenge yango ezokende mais biso na Congo na biso makambo ezoleka na Congo ezoyebana te élection ngo ekozala te élection ekozala te parce que tozomona pe clair te malgré bazosala ba propagande na bango malgré ba opposant bazokendaka bamboka parci par là mutu na mutu azokende place na ye azokende kosala propagande na ye malgré bambiskade bazokutana nango ndenge bambiskade bazokutana nango bamakambo ebele bazokutana nango mais malgré bango bateni ka babike tokende nango ntina suka mais bandeko na nga estce élection ngo ekosalama te ekosalama te ngai nazo raisonner nazomona makambo ndenge ezokende eza mawa lelo tolali tolamuki toyoka o seni kuna batumbi ba machine à voter machine à voter penza oyo penza na place wana ezaka sécurisé oyo penza place ya machine à voter penza eza sécurisé mutu moko akoki kokota te donc kaka mutu kaka ya pamba boye penza kende ti kote kuna penza place biro seni ezalaka kende kopesa moto bandeko non tolobaka na mpe makambo ndenge ezali pourquoi bozosaka na population boye Pourquoi siko bato bazobebisa mata na bango bazobebisa bapema na bango bazobebisa énergie na bango kokendaka sikoyo kosalaka ba propagande na bamoyi na bamakambo nyonso to eza nini en plus peuple congolais eza na besoin ke bakende tina suka tokende tina makambo ya élection oyo tina suka mais tozo comprendre ka te congolais tosala ndenge nini tozo comprendre ka te lelo machine epeli moto siko toloba nini élection kozala te siko nga question na ngande nazotuna siko bato oyo bazaka wana mpona kofinga Kisekedi oyo baza wana ka mpona kofinga Fayulu siko soki élection esalami te tokosuka siko wapi soki élection esalami te tokosuka wapi na bamafinga oyo tozofinga bango
yo fandi noka na internet kofinga si tu Kisekedi amoni pasi soki moto alobi afinga ye nayebi te mpenza bato apoto modele bazoyina Kisekedi nazo comprendre te ngana nanga moto aparti moko te me nazomona kaka ke congolais tolingani te okonte biso kutu nde toza na badiaspora awa est ce que vraiment tokoki koyina mutu na niveau wana mpenza ya kofinga moko mpenza bafinga mutu me namoni mpenza ke eni bato ebele bayinaka Kisekedi bayinaka ye peut-être mpo na papa na bango mpo na normalité mpenza mpo na boye mpenza ndenge namoneli makambo eza yango te bandeko soki olingi mutu te olingi makanisi na ye te ntina moko kofinga ezali te poko kokota ka na internet bando ofandaki kofinga lelo soki élection yango esalami te okoretire siko baparole wana namona bato bayina Martin Fayulu non namona nani boye te mutu soki avandi aza kofinga bandeko kame baza bato babimisi mitu na bango bazosala mpo na mboka na biso pourquoi kaka kofinga soki olingi ye te olingi makanisi na ye te olingi ye te ntina moko kofinga eza te fo kozala nde na badeba d'idée todebataka tosalaka baanalyse eza te ke tokofanda kaka ke oyo alingi moto oyo te ale ozi ofinga siko nde na omona makambo ao ndenge ezokende bino batakatumbi bino bato oyo soki yalamuka soki siko lelo elektio esalami te tokosoka sikoyo ndeni sikoyo bino batakashi soki sikoyo elektio esalami te tokosoka ndeni parce que bino mpe boza wana bozopelisaka moto bozolobaka ba n'importe quoi wana bozofingaka bato wana sikoyo lelo soki ndenge batumbi bamashine avote wana ndenge batumbi seni atumbi bamashine wana soki seni soki banani bakendeki kosala batata wana batumbi biloko wana sikoyo lelo soki elektio wana esalama ti bokosala sikoyo ndenge ni bino bato mafinga babandaki kofinga sikoyo bino nde bokende kosala soulèvement populaire kuna ya Kinshasa obie ndenge ni bandeko nanga parce que diaspora musala yebika ya kofinga soko olie biloko na yo basaleli yo mwa bafime mipanzi fime olie na semoule ovandi na fufu olie obandi kofinga okoti obandi kofinga siko na minute ya liro ndenge makambo ezokokendele nga nazotuna question na nga na liro ndenge makambo ezokendele kosenga nini ke soulèvement populaire siko bana bakenda ko se soulever kuna eza peuple te eza ba Congolais baza sur le terrain te siko bino bato bovandaka na poto musana bino ka ko critiquer oh kuna sala ki plein oh kuna sali plein te oh kuna sala ki bo sala ki bo o konta na minute ndenge za bonga na zot mitu na question na nga na zo reposer bino lisusu soki élection esalami te siko bino bato poto oyo bovandeli kaka bapese na bino ya kofinga siko bosoka ndeni bokende kuna kosala soulèvement populaire po bamsunde bazana bana droit ya kokende Congo te siko kaka bato ba kokende Congo te bango wana ka nde bavandaka na bapese na bango na ka nde bavanda na ba telefone na bango kocha ba commentaire ya mabe kofinga siko nazotuna bino question soki ezali ke élection esalami te bino siko bato bofinga kana bokosala siko ndenge nini bokoyebisa siko oyo alingaka Kisekedi tako yebisa nini Kisekedi abengisa bato na ye asala soulèvement populaire to siko bokoloba ke Martin Fayulu abengisa bato na ye siko basala soulèvement populaire est-ce que équipe mutu na mutu akoki kosala mpe soulèvement populaire mpe esimbi soki toza na unité te so na minute oyo ndenge eza boye parce que bato kaka ya poto nga nazokoloba mingi bato ya poto baza na division moko ya malamu te bacommentaire nyonso tokotala na bato ya poto kaka bango nde bazofinga kaka kodiscrimine kaka bato kofinga non bandeko tomekana kochange siko na minute oyo alire oyo makambo eza kokende nango tokosuka na makambo oyo wapi siko bopesa option siko ya kosala parce que bofingi Kisekedi bofingi Fayulu siko bango balendelo bazalo kwa na minute lokola ba leader parce que cible siko azaka susu te Shadari azaka susu cible te komaka Kisekedi so Kisekedi te so ki Félix te Martin Fayulu so Martin Fayulu te Kisekedi so Kisekedi te Martin Fayulu bozo yeba te ke bango nyoso to baza bato opposition so ke za lelo Martin Fayulu azwi to beteli nzambe maboko to ebike nzambe merci parce que eloko tozaki na posa nango yango wana ce que ça lelo Félix azui to robetele maboko to biki nzambe merci eloko to zaina posa nango yango wana sikoyo soki bango mibale batie oyo bayokani te oyo batamboli nzela moko te bayokani te mutu na mutu azui kwa na ye mais kwa wana ezaka ke po baya kokuta na esika moko ezaka ke mutu na mutu abendani pona nini baya kokutana esika moko sikoyo soki ezaki Kisekedi mutu azui omoni te ezala kaka bien soki eza Félix mutu azui omoni te ezala kaka bien mais sikoyo tozosalaka hypocrisie pona nini hypocrisie ya koyinaka bato botika ba homme politique tranquille
botika ba homme politique tranquille basa musala na bango soko ozana na likamba koloba tozana ida kopesa benga ndeko na okomela ata na message kete ngane na moni likamo ndenge ezokendele boy tosala opesi ide na yo ke otelema kako banda kofinga siko soki lelo election esalami te bokozongisa bamaloba na bino bolobaka wana question ngande nazotuna yango wana bandeko tomeka na kochange toluka unité na diaspora toluka unité bandeko na nga parce que ndenga lire yokende na makambo okomona biso kozala diviser toluka unité za ko s'imposer na minute openya il faut kaka unité zala poto yeba ndenge ni toko kosala poto longola monguna oyo azolinga kolongwa na mboka na biso te toluka unité ndenge ni toko kosala po ba makambo mususu ke liboso bandeko na biso bazonyokwama talaka na mo ba propagande nde bazosa combien de personnes bazokufa bazokotire bato ba masasi bazosala bato makambo mabe donc ezo yeba na te Kongo na biso tozoki na ngoti wapi alors biso pe bana Kongo ngo oleto za na bolingo to za na boyoka ni biso nyeso tu to sankama yele na biso to meka siko koluka nani to chaye wana kende liboso to chama yele na biso to sanksa to pesa bango chance lokola bango mibale babimi ba leader to pesa bango chance ba yokana soki kozala ke lobi basala soulèvement populaire faut ba yokana parce que so boyokana ezate bino bataka oyo bozosiemisa makambo bataka oyo pe bazosiemisa makambo lesi ko boluka ndenge nini ke makambo esalama na ndenge bien ke kimia kota na tous les deux cas po soulèvement populaire ya au cas où élection salamité toko ko luka procédure nini akosama alors ce que ça bolingo ezate unité ezate bandeko to suka wapi bosomo ateke tozopesa ka munguna ta wana kaka kendaka na article na bango oyo lobi ke le président akotika pouvoir kaka soki mususu aye mais ce que élection ezate akotika pouvoir ta kosala kaka wana ce que élection ezate président kotika pouvoir te parce que article na bango bakangama nango kaka yango wana ke le président kotika pouvoir kaka soki muninga mususu aye wana nde bape batiki pouvoir mais na liro tozokene bozomona te ke makambo ezokene kaka flou parce que bazoluka ka ndenge ni basala ke ba perturber makambo ngo ebeba biso bopoza biso na biso tokomi koswana bapoza bango na bango bakomi koswana eza sous cible chadarité cible ezali sous chadarité cible komi nde baopoza bango na bango bandeko bozomona te ke bozomema biso na distraction bozomona te ke makambo ezoke na ndenga ya malamu te makambo ezoke na ndenga malamu te bandeko neko betela bino setenga ndeko na bino ndeko gâteau léger na sengi na bino tozonga na mulongo biso nyonso tu tozonga nanu biso nyonso tu tozonga na mulongo tomeka kozonga na unité na minute onde za kosenga le 23 décembre eza somo sikate date combien de jours c'est da 10 jours 9 jours na loba da 9 jours tokomo mona de ba machine déjà ndenge komi kozika ba machine de komi kozika bozomona teke moi eloko moko ezo passer wana eloko moko eza wana bila okasi pena élection ko kozala ndeni so biso totelemite totika kofinga na bandeko totika kofinga totika ko diviser ba opposant to luka ndenge nini basangana ke to luka ndenge nini ya kopanza bango en tout cas eloko na ko betela bino sete na butuna lelo na nikoloba mingi te na ko senga ka bino unité ya ba congolais tozala ini ba opposant basinir parce que élection to ebite ce que kozala te parce que aliro ezoko kendele boyo ndenge basi batumbi ba machine to s'attendre na nini to s'attendre na soulèvement populaire mais ce soulèvement ngo eke ba leader baso yokana te soulèvement wana ko sala ndenge nini yango na eko senga bino bandeko na ngai na sengi bino na pokwa na lelo tomeka kozonga na tomeka ko changer langage totika na makamba kofinga totala nanu o azana bolingo ya Congo totika na makamba ya kofingana o pena monika azana bolingo ya Congo totika na makamba kofingana to luka solution to yeba ndenge nini na kosala si to biso bato tozana poto biso bato tozana d'étranger ba diaspora to liaka bien tozomela bien tozolata bien mais bandeko na biso bazo souffrir sur le terrain na minute bango baza sur le terrain biso to fandi koto kaka na ordinateur kofinga biso fandi koto kaka kosala ba critique biso fandi koto kana pas de touche kaka ko corriger wana kuna saki bien te wana salaki boy wana saki boy mais yo moko sur le terrain ko kendete sur le terrain yo zate ni mwana na oni ndeko na yo alors bato basakuna nde bazosama ka bandeko totikela bango chance topesa bango chance totika biloko na biso wana o tozosala ya koyinisa ka bango na ka oyo ye komi lokola nde ekomi guerre opposant donc na minute komi nango guerre opposant
ekomi pe oyo kuna boye oyo kuna saki plaît oyo kuna saki boye oyo kuna ça sert à quoi eza na ntina te bandeko tosangana biso nyonso tu toza bana tata moko bana mama moko tosala unité tosangana toluka ndenge nini tosala mpo tolongola kongo na biso na place oyo yango ezaleli yango nde eloko mpenza naye kosenga bino na pokwa na lelo nasengi bino mpenza unité tosini tolongola bamakambo oyo nyonso toza kokabola biso toza bana nzambe toza bana tata moko mobutu alobaki tata bo moko mama bo moko ekolo bo moko mokonzi bo moko tozala na unité totika makambo kitribalisme wana oyo aza boye totala mboka na biso kongo nde aza mama na biso kongo nde aza papa na biso kongo nde aza yaya na bino mwa moke yango wana nayaki na pokwa na lelo mpo topartage yango wana ezalaki nga ndeko na bino Gâteau Léger nde nayaki mpo tosolola mwa moke mpo na makambo etali mboka toluka unité parce que toyebi te élection ekosalama to ekosalama te toyebi te soki élection ekosalama soki mpe ekosalama te soki mpe ekosalama nzambe kaka nde mutu ayebi alors tosalake tozala unité tozala na bolingo mpo nyonso to tozosala ezaka mpo na intérêt ya bana Congo. Merci beaucoup na bato nyonso to bakotala ngai napesi bino babizou napesi bino bambote ebele nzambe apambola bino mingi baninga na ngai nyonso bandeko na ngai bacamarade na ngai nyonso napesi bino bagros bisou napesi Didier Beyuku Amina ngai Didier Beyuku napesi yo babizu ebele yebaka kaka mobala mongo tala kaka place tohuta Didier Beyuku yayo yango yo babizu ebele euti na part ya Gâteau Léger Didier Beyuku napesi bino bambote Didier Beyuku na bana makambo nyonso tu napesi bino babizu ebele nzambe abatela bino beya elengele kina ngai azaka na France napesi bino lisusu babizu ebele napesi Nathalie Mundeke place azali convalescente na ye nzambe abatela ye Diafo Bokofo nzambe abatela yo baninga na ngai nyonso tu napesi bino babizu ebele mama espe tobe napesi ye babizu ebele napesi bino nyonso tu babizu baninga na ngai nyonso tu bakotala Amazon Blandine azaka na nière napesi bino susu babizu ebele nzamba batela bino wana tokomi na mbala ya sima bizu